bote mbote lisusu bandeko na ngai na bandeko oya ngai ndenge tokutanaka comme d'habitude tolobaka toyambaka bayi politique te toyambaka pe ba mfumu toyambaka pe ba pasteur toyambaka pe ba to société civile mutu na domaine na ye toyambaka batu nyonso tu yango toloba mutu apekisanga te ke koyamba mutu boyete koyamba mutu boyete po pamba te na domaine nyonso soki makambo ekotambola tolobaka ekotambola soki ezotambola te tolobaka ezotambola te eloko nalobaka na bino oyo ya bacentre oyo ekotangisaka bato banglais ya lokuta bacentre ebele na kisasa publicité ebele na televizio tala oyo soki nani soki lokuta na lokuta okoyoka mutu azoloba anglais eza chiluba ozoloba eza kiswahili ozoloba ozoloba eza kikanyoki ozoloba nalobi boye eza kisongo ozoloba to ozoloba kichokwe to kibemba to kiluba kati okokota na formation wana ata eloko moko te okozwa okobima mpe oyebi anglais te okokota avion omoni neti oyebi okutanika bato oyo bazoloba anglais oyoki vertige yo moko yango ntango biso toke États-Unis d'Amérique onza recommande tokende kotanga na ALI ALI eza na 3e rue limité bake kotielaka bato ya mbongo te na Gombe batiango quand même na coin les professeurs américains eza avantage na yango il faut nayebisa bino parce que bazolia bino mbongo l'anglais c'est une langue qu'on doit parler. Ce n'est pas quelque chose qui a caboyé. Ok, qu'on sa la formalité. Autant de moi, depuis au bandi. Ocho koutani nana ni pe alobi anglais ou yoki. Oko yoka vertige. Ba professeur américain bazawana bazo veye na prononciation. Et puis, eza na possibilité ake oko tanga na ba heure yo lingi. Oza na 1h30 na yo tangi. Ok, qu'on sa makam na yo. Nous sommes ici chez American Language Institute, ALI, et nous avons quelques questions à poser aux étudiants. C'est parti. La méthodologie et les conditions d'études. C'est ce qui m'a d'ailleurs attiré, c'est avoir des professeurs américains. Vous apprenez presque en jouant, comme des enfants. Et le milieu est anglophone, tout le monde t'aide à parler anglais, et c'est vraiment super. Et ça a bien ma casse. Parce que professeur américain Pesiku, professeur congolais à Kitili Soussou, donc je suis biso vraiment la compréhension à bien. Ceux qui ont été en anglais, ils ont été en anglais, français, na biso obanda tobanda koloba yango ezo tikala kana ntili awa et puis au voyager aux Ababa. Sinon j'ai aimé et surtout aussi omoni makambo ebele batia kana ba ville mais oyo quand même batia li peuple quoi na cité. Vous pensez en anglais? Vous dormez, vous rêvez même en anglais. We work really hard in our classes, but we also have a lot of fun. The team of American teachers is here to help you learn to speak like an American. So, boya ebele. A-L-I. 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 A-L-I is the best. A-L-I! Voilà. Dengue beaucoup mon avant. Et après, on a évité la formalité, monsieur. Soki okeko yekola ifoloba munoko wana na nsima nango bandeko na ngai makambo ya bukanga lonzo oyo babandela biso awa babandeli biso makambo ya bukanga lonzo tokobimisa masangu tokobimisa tabato tala inauguration avec pompe lelo bandeko na ngai bashefu kutumie bakomi na difficulté na population na bango likolo ya oyo balaka bango bakokisa te yalobaka boye azo atake bato azo atake nani bosuportaka verité te me nalingi avant que tozwa Didie Kiku oyo akolanda biso na informe bino ke na minute oyo tension eza makasi kuna na kabine na lomami pona makambu ya
gouverneur, bien que l'élopé, manifestation à Kafu-Kafu et Salemi et Yindi entre la police et les étudiants, Kounana Mouana dit tout. Bamatisi Bafre, la même chose que Salem Aona Istana Kisasa. Ba parents bazo futa bango na to ya 92 mais bazo imposer ba étudiant ba futa na na to ya 142. La plupart ya ba parents baza ba fonctionnaires de l'État. Bino ba futi bango na to ya 92 ba kende ko futa la bana na bango na to ya 142. Tala muyibi ya l'État. Le loi yindi li susu na mwana bitu pona yango ba ko réclamer. Bien que kuna ba tension ezali entre les tribus et qui est responsable Didier Kiku place ninoza et puis les kamunini ezako mbote papa mbote mingi papa Eliezer bengi sibisu awa na commune ya limete awa papa comment on est Comme on a un piano, un munka, chef coutumier, yamboka butulu, na territoire ya Kwamutu, province ya Maindombe. Chef coutumier, piano, un munka. Nini ekoelio, obengisto kumwa pepa na bino awa. Nini ekomelio, nini oye sale motiva pasi, obengisto kumwa pepa na bino awa. Merci vraiment papa, na kamwe mingi, to komi wapi. A grande surprise. Na vani na mboka na nga butulu. Na mwani DGP yelingai. Ba papa nini? Na mwani Mishe Kabangele. Azali conseil ya premier ministre Matata Mpono. Habi papa, tuyo kujua kura na mboka na yo, na mabele na yo. Benga population yo sutuba ya. Na bengi population ba ye. Papa loba nini uyeli biso. Habi ngana yeli binu pona kura. Na yuko jwa kura na mabele na yo. Mena kene kiko sala pon ya luange. Tangu na komi kuna, babano deklare obiso pon te, pon te. Basengi kamnyo, nga yo yo konseye Matata Mpono. Na somile bango kamnyo ataf taf. Bongo yo papa mfumu, olingi nini. Nga bino, pona ngai kamnyo, na moni ntina te. Kura epele na mboka na ngai. Anteni selele, eteli mato, sola naba ndeko. Baza musika, tongilanga kelasi, tongilanga hôpital. Par après, salanga droit coutumière nangaye. Na 11 chefs na dana bangwawa. 11 pièces yelamba, plus tissu rouge, poto tonga bilamba na biso. Na ba chaussure, na veste ya noir. 20 kajia ya masanga, 20 sacs ya mungwa, 20 sacs ya loso, 20 sacs ya sucre. Na carton ya whisky poto sepela bino pebu sala musala malamu abi wi papa na ndimi yango na ke ko présenter et pas premier ministre atiningai ngabi sava kende ekeye ba komi ko sala musala na tuna papa Kabangele apeche nga numero na ye a telephone numero 082 550 69 na mona komi ko bini sangai na kene na permatir papa ko oh, jela papa musala ya leta etambula kama lembe ngabino ngana moni yo na Matata Mpono bokomi kumona nga eloko pamba njoka president yemo ko ata ko tumbula biso ba bankumu ya mboka yo jokisila nga ishima pona nini oh boken na beseko ngabite boy na dwa Nani maître nanga avocat tota mulana ye tango na du maître avocat toke na beseko directeur abeseko matondo mbungu abi papa mfumu koya yomo ko koyela ngana ba avocat ngape na tamboli ti na beseko tokoti na bureau na ye to vandi abi papa yo lingine ne mbongo kombie ngape papa o yo zana ngo pesa ngai na okato montante Abi, nakopesa yo saki ya mbashenga kasaki ya mungwa na makachu nga bichie. Makachu nga mkumubwe makachu zana zamba na biso. Na kusenge pana yo. Na monike yo zana komplo yo matono mbungu direteri ya besiko. Oza komplo na Matata Mpono
na conseiller ya matata mpono miche kabangele to shola bi jela papa soy conseiller aye conseiller kaka kabangele alingana bima a du $50 a pesinga tra comme transport na jonga ndako na jina jonga ndako to vande oh non ayete conseiller ayete mbongo bwana boy nyoso tu wana atako biso to tangate na za joba na zomona ke mbongo nanga ekangami na premier ma, na premier ministre matata mpono na directeur ya Besheko Mbundu Matondo na conseiller na bango bango misatu wana botala ngale kamwana gouvernement beko sala musana mboka na ngai eske na ko beneficier te bakopeta ngai lokote ba droit na chenga pamba mbale le buso kaka boy nkake beta ki kura wana botuna bien bebake ezo sala te siko shobu lingo kopeta ngai te biso petu zonga bonkoko e beba kaka ngai papa eske kura yango ba zwa to ba zwa te kura ese kene bokanga lonjo donc wa o esa sa bokanga lonjo ba zwa na mboka na yo eza bongo no na mboka na nga na mabele na ngai. Ok, merci na tant ba zwa ka boyo kanaka ke ba ava ba zwa ba pesa yo ba doa mais pour nous pesa bongo autorisation nan ba pesa ba doa te ba zwa kura mbala mako. Bon papa ko yeba vraiment pache kabangele aza ko lengla ngai papa to sala to kobusa na yote to kopecha na jin tabana ngaya boy na pete kabangele opesina na Abraham kabengele taba na pete ki yen taba nde na jolo babu aza ku yeba ke papa wana njoka jamba mba boy ngana jamba mba na taba bale na ma na mboka bale ba pete nga kurate ba pete nga pe droit kutimere na ngate. Donc même ina mboka na yomoko est na mboka na ko ba tele ko na mboka na ba sala kurate donc na mboka na mo boza molili na da molili kure zate ndoka kocha inga ke papa na ko tia kuraba mboka na ba mboka na yo seng mboka e fo epela jusqu'à présent kura ezate donc je rigole ba boy donc bandeko bazola ndabiso bola na papa na bokebi papa zo réclamer boy kwa o esele sakabuka ngalonzo basus ça se passe dans la commune bolé rablora bukangalonzo kwa o chef sakwana chef coutumier oyo asala ke kwa eko makuna ba machine ne salande ye yo o azo réclamer oyo donc aller le côté au compte dans tabana ye et kenda le colo ya kwa bilanga bukangalonzo ndé bozo ka papa zo kolela vous mesa passe ming na mboka na biso papa bande ko bazo landa yo vraiment problème na yo eza basé na conseil Abraham Kabengele na son excellence premier ministre Matata Mponyo premier ministre honoraire ou bien na DG ya Besheko. Le kamananga mbongo nanga ekangami na BDG ya Besheko na conseiller Kabangele et compris na premier ministre. Est-ce que place yobino na territoire boza boza député provincial de Kolobela bien makambo. Bon, azali to dalem pe mushika na ba député ba yebe yango ke na mabele butulu ba ke ko dwa kura. Mais bien là, vous trouvez expliquez-moi, c'est la province Nini, c'est Kanini. C'est la province ya Maindombe. C'est dans le territoire ya Kwamutu secteur Batekeshi du Toa. Ok, expliquez-moi, c'est la frontière Nini. C'est la Nini, c'est la bande de ville, c'est la Kikuchebewa. Bon, c'est la tout dans les 500 mètres, Nanjela Kinshasa, bande de ville. Ils ont fait un kento vers Monga. Non, fait un kento tenga la dame de la province ya Maindombe. Ce sont des gens qui ont pu trouver Monga. Njela ya Bandundu ville Kinshasa. Et ça choua kura et ça wana. Nego papa mbote papa. Mbote. Yo kombonani. Ngai monsieur Mimbuma notable ya Butul. Oui, papa, yo mais on notable ya Butul. Yo paye moins d'amour parce que c'est anini na makambo ndenge lelo oyo. Na botulu bo pesa ki courant ezo lesa mboka au Congo mais malgré bino moko bozo na courante bozo na molili donc dysfonctionnement kuna bozo vivandenge ni kuna atike notable ya botulu vraiment biso tozaneti ba mboka moko ba abandona telephone bo ko benga ezate ki fe abandona neti chef ndega zo lobana aza penda na singa la kingo po tous les chefs coutumiers bazana ye batia ye singa la kingo ifo mbongo na ye alia
Donc, chef, vous avez dit que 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 vous avez dit biso potoza na ni to lo baké groupement moko abandonné mboka moko so moni ndenge to vivre kuna mais ça passe ba projet nyo saison ko ya est na mabelé la biso ekomaka est kuna bozana ba école école biso moko ba tutotonga tutonga ko tonga na ba moyen na biso so ki ndenge ni to sala kango to bunda ka ndenge wana retolia to tank sabana me toza ko kene ko abandonner ko lukambongo poto tonga ba classe. OK, message ya suka zela nga ko pesa na ba konzi ba landa bino na dossier na bino ya botulu ezani tozo senga la mukonzi ya mboka ata ela biso sitaso wana potoza na mutu moko akokolobela biso azate. OK, bandeko balandi ya to komi wapi to sala province bongo ya Mai Ndombe bozoyo kandenge chef kutimie ya mboka botulu azakolela mbongo naye badwa naye bolaka kiye po bozwa courant ezo ko alimater le bukanga lonzo azakolela azana ba document nyoso akomela DG ya Beseko akomeli matata amponyo akomeli bukanga lonzo mais sans suite papa message ya suka tozo ko jeter muke est-ce que nayi babo papa okomela Beseko okomela matata amponyo okomela pe bukanga lonzo tu bisikana nyoso tu papa bankome jale pe baza ko dressenga ke na keneke na premier ministre komana ye angoyo a répondre biso ke non ezali pa na ngaite boke na Beseko tango to komi na Beseko bajo lobanini ote boke nena na bokanga lonzo bokanga lonzo mtu akufuta bino to komi bokanga lonzo bokanga papa la tuni bokanga lonzo ndo mtafuta ka batu mbongo bien Beseko mtafuta ka batu mbongo wana Beseko mtu akufuta po mushale pesa make na gouvernement bon siko batuni na bokanga lonzo ponani po bajo bini sabiso oui c'est ma sala bazo benda bino singamulai bazo ko putan so ko kufa ko kufa po age pour ça déjà ou bien et si kala ou bien ngo ba dia chimanangai abano bini sangai. À part Bukanga Lonzo, vous comment les subanen? À part Bukanga Lonzo, to comment les susu ye directeur Mbundu ya Beseko. Et comment on a man camion surtout et kangami na Beseko. Vous avez un problème, le ministre, le problème est na Beseko. Ils ont na Beseko, mbongo nanga et kangama place wana. Après sanga imbongo, nga pena libéré, parce que beaucoup de miens nanga, boba jo tianga, molunge. OK, tant où y a DG à Beseko, ayambara bila arekontaka yo quand même. Ayebaka yo. Ayebinga bien tant on a terminé la réception kuna coup de téléphone ko ya bino ko cha mfumuana. Voilà yemoko DG Matondo Mbungu. Ko DG Matondo Mbundu na koti na vandi abi kota na bureau papa na koti na bureau. Bon, li kam nini papa yo ko mona ngai. Ngabe papa na yo ko mona yo. Les Kamboyo badwa kurana mabele na ngai mbongo ti lelo na juite abi yo lingi combien ngabi papa o yo zana ngo pesa ngai ngana kuzwa o te papa ezawana bachenga ka sake ya mungwa na makashu ezangu banali pate papa. OK, message asuka ko adresser
na conseiller ex conseiller matata Mponyo monsieur Kabengele Abraham na yemogo excellence honoraire matata Mponyo mapon na DG ABCO monsieur Matondo Mbungu monsieur Asuka na eza nini ya kopesa bazolanda osuko na bokebi. Merci mingi papa mijina nga ya shuka na shengi kaka mbongo na ngai ba pesa nga mbongo na ngai kaka na mikoroyo yo papa mukonji kuna ya likolo tala kale kamunanga wana mbundo matondo ajobini sanga na tamboli mazondo nga zani na mbungu matondo ajali PDG ya Besheko tala babano kotini kanga na kende na bokanga londo tala nkoma ndala bon ngai chef kutimie komo na ngai mpiani ngweni munka chef kutimie du village Botulu na vane na mabele ya mai ndombe na territoire ya kwa mtu secteur batekeshi du toi na dresseli kamoyo pana yomoko papa mei tala ngali kamoyo tia shock matata mpono na directeur ya Besheko na conseil na bango kabangele babi msambongo na ngai ngapena pesa bakonjo balandanga kuna mboka shwake bachi bakomi kolela bakoji kochinga papa vanda antene joya papa tokotia kura na biloko nyoso tu kabangela yebisanga eloko moko ezate pourquoi yake ne ko shombela camion na batoba ya saraki po alwange po iko kuta biso toza joba tangu na jolo batangu nyoso population batenga singana kingo antenne chaneler ezate kurapena mboka ekotate bakela chipeto shenga batonge loko mokote droit kutimier na ngai eloko mokote bajwanga e nane papa mukonji taranga le kamboyo tozo kende wapi. Ok, bande ko balandi a tukomi wapi wone zaitu ba realite to kozo kayo moko excellence honoré matata mponi mapon makambo yo salaka projet o pesa bukanga lonzo courant chef kutime ya mboka Botulu ye azolela azwata el kutate kutu bine bo benefisa suna tabana ye donc akilena na ntabana pesa kiye mo bale ntaba ya liche kite tara macheke papa Kabila Shunganga chef na yo na dana shima na yo tara likamboyo premier ministre matata mpone na projet na ye ndenge asalingai na conseil na ye kabangele na PDG ya Besheko ba moninga eloko pamba papa salisanga zoka conseil na utu kabengele azo reconnaît pe conseil kabengele azo na tabana ye akindana yango aye alobi ke na mboka Botulu akotonga ba école akotia antenne cellulaire akotia courant mais atia tele komorote bandeko balandi ya tukomu wapi sema lisu likuwa lisu neto kitaki bongo na komina limete na mombele bolani nenge chef ya village Botulu alobi ezafu mamawa neto zosu mikuwe pa mwona mboka ndekoleze. Merci Didier Kikou, merci aussi Nabino ba ndekola biso boko landa biso lokuta eza lokuta ta soki batongeli yango costume na lobaka comme d'habitude vérité za vérité ta soki elati li papa kotoboka ennemi ya lokuta c'est le temps ndenge na lobaka na bino kosa lelo lobi batu nyoso bakoyeba ke oza mtu a lokuta. Laboratoire ya montage ya kokosela ka batu makambo. Laboratoire. Bino vandi musala bino te inventer le makambo nini. Boko bima moko moko na poisa. Des menteurs. Lelo basala ki avec pompe inauguration ya Bukanga Londo. Masango angeza a côté nino. Bo pesa biso adresse to ki negosomba. Lelo chef ye wana komi ko réclamer na tabaka bela bino. Boke peuple za wana baye ale. Bazina muke na bango wana bakabeli bino. Nyoso bolie bino pe ba mfumu yango to lobaka na bino. Botika makambo yake. Biso ba mfumu, biso ndeto bota bino tozana katikati ya nini. Un vrai chef c'est celui qui va voir les dangers qui menacent son peuple et puis azote le mela yango. Voilà le vrai chef. Chef ya malamu Eza oyo azali ko telemela oyo amoni neti danger ezali ko gete peuple na ye bino bayekaka bapesi bino saka mungwa
Bape Sibino, savant, lokola bosoko la kabila mbate tout ce temps. Mungwa wana bolia kezaya bango. Après yoana, bozi ma belle bopesie. Nalo bakana bino boe. Ngai tambwe. Nazamu toa kati ya biloko wana. Je sais comment Bumfumu fonctionne. Je n'ai jamais vu moi un vrai chef, quel que soit rang yo, a telemi pe nanda kuna yeboi, a keko luka yo. Na bilamba ya Bumfumu, jamais. Peut-être que l'obananga qui va attribuer que c'est ni. Moi je connais parce que je suis là. Mfumu, na boko kwa telemi pe akei, a keko luka mutu. Chez moi au village, d'abord dans Lupangu ya Mfumu, muto kolekate au matin à vélo, to matin à moto, parce que kibokonzi moko ezawa. Ce que yena mutu ka malembe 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 parce que kibokonzi ezawa. Oye oza mupaya, na Lupangu ya Mfumu, azana ndaku na ye ya munene. Ba mapangu etonda wana pona kolali sabapa ya kolie sabangu. Les enfants ont été en train de se transporter. Les enfants ont été en train de se transporter. Ici, je rappelle à ma papa Nanga, parce que quand je parle, tout celui qui est dans ce monde-là sait qui est en face. Je crois que les gens qui sont en train de se transporter, ils sont en train de se transporter. Ceux qui ont été en train de se transporter, les lois zawapi. Bota la ba makambu bande konangai. Bino ba politicien. Tangu bosali quelque chose avec pompe. Population wana ya coin. O bozo mona. Bosala bukangalonzo. Bazwa nini. C'est la même chose. O ezo le kak actuellement na Kolwezi na Kasulu. Ba découvrir or. Bazwi ba toale bo kene bo vanda kuna. Sans construire l'école, sans construire l'hôpital, sans quoi que ce soit, pour que nous vendre, mais ils étaient courants, ils étaient pour que nous vendre, parce que nous voulons ces deux malignes exploiter or. Mbongo ango ya or wana zo kende wapi. Tata wana nenga lobi wana fumu, les lois ana difficulté na peuple naye, parce que basala place se bazwe la courant, bakolo mabele wana ba zo bénéficier courant wana te. Lelo batu bazana yinga bako beneficier nini toloba makambu ya bato bazo exploiter pétrole bazo exploiter pétrole na mwanda batikala jamais kotonga ndako kwa matériaux durable ya ke bakolo makambu wana bakotika la pena souvenir baya bacha ba container ba vanda kawana soki ko kiba kina bango mais basi bazini yoso Tolobana bino awa, c'est ça la politique que vous faites. Tolobina bino tangu francophonie eye. Tolobi Mobutu atika cité de l'OIA. Place bokenda ki kosala dialogue, bozo sala bozo loba pe français. Moninga na bino mutu asala. Cité de l'OIA. Tolobi olieya bosala soki ndenge nini. Botonga, cité de la francophonie, parce qu'il y a eu un financement pour ça. Botonga, côté à Yantselekuna, il y a de l'espace. Ça va créer l'équilibre. Te bozo ba payote. Bosale la vision à stade des martyrs. Oh, il faut pas mon culture africaine. Ba payote, wana, ceux qui batonga, ka cité de la francophonie, bazui quelque part, ba sali ba payote, na katikati wana, et au kachiko simbate. Les lois payotes en wapi. Et les financements qui ont été débloqués pour l'organisation Milouluane. Quel est le souvenir que le Congo, mon pays, a tikala nango ya francophonie? Banzela ya usage unique bosalaka pour la sonie à francophonie en wana nyo souche kouf. Bokena kozwe la biso ba chinois commissionnaire. Mobutu atongi sana ba chinois palais du peuple. Bisika boko renye. Atongi sina ba chinois stade des martyrs. Bisika woko renye. Me ba chinois yo bozwi bazo tonga nini. Ba engin ya 5 chantiers oyo ya ke belé. Le loko sala musala nini. Etika ba chantier ya kotonga banzela e koma ko exploiter minerai ya ba congolais.
Où sont partis tous ces Chinois qu'on voyait Nabamitu, Bakenda Wapi. Mon pays va mal. Yangona Tunaka. Finalement, qui est ennemi du pays? Nanaza Monguna ya Congo. Barwande Kaka. Ce qui est Barwande Kaka. Que font les Congolais eux-mêmes? Rwanda za mupaya. Mais bino moko ba Congolais boko sala nini? Soit c'est un silence coupable, soit ezaba mususu. Ba leva option ya ko distraire ba Congolais pour détourner leur attention. Yango ba montant laboratoire munene. Laboratoire international ya ba toano kuta, ya ba menteur ya montage. Jamais batika la koloba vérité. Je peux contredire quiconque. A ko tiko présenter ngake. Baloba boye, vérité yango ezo continuer. Lokuta na lokuta. Musala koko c'est la batuma kambu. Vous n'allez pas mentir tout le monde. Wana na lobana bino. Tant que moi tambwe là je vivrai boko yoka moto na makolo. Boko nyoloka. Pona lobana bino pino bomoni. Masumu na bino muto ko boma bino. Muto ko simba bino zata. Je suis un homme de conviction par rapport à mes opinions. Côté Nazaraka Forte, à côté à ma kofi, parce que naiba ko bunda tenzo to ngwa ko bete za wat. Na lukaka muto a ma kofi a ma kasi, à côté à kende ko beta ta ba rwandais, soit aya ko beta ba yaya oyo. Ba côté kamboka na bango, baza e bela na kisasa. Yo yaka ko vante ba rwandais liboso ba na njili. Bana masina, bana kimanteke, bako yebisa yoke yo wa rien. Parce que ba prouva bango bango na manduki. Bana mai. Et le côté ba maman bazo balukana ba rwandais na mabele na manduki. Awa na kisasa. Yo ne mona rwandais munene mulayi. Soki etani soki otangi rwandais te, bo ezanini. Campagne a ko démobiliser ba congolais contre l'objectif. Côté courageux, côté les abonnés, Rwanda za danger, Rwanda za makasi, Rwanda za makasi nanini, baza danger nanini, baza danger nanini. Bo futa makapona yango, c'est comme ça que le kouta na bino kobimaka chaque jour, chaque jour. Nous avons besoin de gens capables et à côté les abonnés, compétences, naba qualité, ba force et à ba congolais. Pona kobunde la ekolo na bango. Mais tout ça quand même dans le groupe Yabatou, au bataille, il y a un casse Yabatou, il y a un casse cité pour nous décourager. Bango Bamonak. Moutouano Zobundanaye, on a dit qu'il y a un bataille à Tatanayo. Moutouano Zobundanaye, il y a un casse, hein, Abundana Undertaken. Moutouano Zobundanaye, Tika, Abundana John Cena, et ça pour Nanin. Golo Bananga qui est au Sarakom. Vanda Kunalia, comme moi, $100 au bâtiment de la Kayo pour nous finir à Batouna par les réseaux sociaux. Yo Saranga, Ozomonanga, il tambourait là, je ne vais pas avoir peur de toi, Yabat. Il y a barguement, il y a pétéwana. Toza kuna bandeko. Lelo bandeko a Bukangalon, zo bafumu, bangwana bako réclamer. Qu'est-ce qu'on attend? Tozo yoka lelo na mwena ditu, na luputa. Chef coutumier, oye attribué à gouverneur, oye azana lomami Patrice Kamanda, ako kane la batu, alobi soki Kamanda kwei. Awa musonga kozalate boko kende biso toko kata comme ça tozonga na mbujimai. C'est la loi de mtozo sala ou bien ce sont les individus bazo sala ba makamuna bango. Joyeux anniversaire à toi Gelor mu ya makiona ba cameraman nga ya makasi a fêta ki anniversaire na ye nana akotinde la ye ata koka nana akotinde la mwana mai ata. Joyeux anniversaire ya Pamba. Tonyo kwa makana baja nanga ndenge wana. Tocha biro na biso pembeni ya marché central na quartier Ngwaka, avenue Itaga 120 pour que bao bayaka na badoléance tangu nanu bazoteka soki muto akole katika ata sake ya loso. Po batu wana bazaba tata ya bana. C'est qui prend le risque pona kokitana lobela kibino likambuya. Cameraman ya Peter Tiana uchi kukufu. Ce qui bomoni ba image wana bo sepela kanango ce n'est pas monsieur Tambo Mutwazwaka. Azan équipe forte. Awa, to mona kateba zole kaka ndeko Eliezer bonjour.
Ndekweleze boni mikolo zolo bate. Lobito bimatoto bimate. Musala kayangoa. Mais tous en équipe. Na lobaka na bino j'ai 11 personnes. Gelor mouya wana bomoni a ko fête anniversaire naye. C'est lui mon directeur technique. C'est un grand caméraman. Mais ba ko tika ka bana na bango. Na basi na bango. Bazo zo risque. Mais mon toupe melika zodo. Lobi ba rien. Yo za danger. Parce qu'il y a hamburger 4. Hein? Aux danger parce qu'il y a hamburger 4. Aujourd'hui, la maman lit le latte au télémiwan. Vanda papa. Mais un jour viendra, on se regardera. Moutou, il y a solo à Banga Kabilo Komibal. Nzambe. Et puis conscience naïe. Déplace et topé sa carapport. Merci. Botika la branchée, n'a qu'on insisté que vous continuez à signer pétition. Ceux qui vous en a posé à ma camboie sérieux, vous s'abonnez à notre compte YouTube, Nabino Yassika. Ndeko Eliezer, Toko Koma. Mais bande Konangai, ils en a ba oba pirate, Toko Miwa Pimokilimo Bimba, pendant que Bakanyan. Tala ba kombo ebele. Yango na senga kabo sungangai, bino batu boyebi. Domaine wana pona ko benga YouTube ko tali sa ye parce que ceux qui ont benga ko tuna tunanga mituna na ko répondre te parce que mituna wana ce n'est pas mon domaine ceux qui ont coach ko mona ba créer yango belé mais YouTube okangaki compte nanga pona nini et pona nini ba msusu wana bazo fungula botika la brancher ezaka ka musala ba mfumu toko zelabine merci courage na yo Didier Kiku. Gelor mou ya makyo na peti na ngai, ozaka mouluba to zaka mukongo peti na. Merci. Voilà. Tokutani.